mbote na kombo na Yesu Masia. Eza anga bino mama leki na bino, leki na bino, mwana tsuka na bino, tata mwasi na bino, Matanda TV. Ail suna mandako na bino, ail suna ba television na bino, ail suna ba ordinateur na bino, ail suna ba tablette na bino. Boya Matanda TV. Na maboka kufungama, na motema kufungama. Eza kaka malamu. Elanga ezali monene, basali bazali moke, base yango bazala nani, ezali ngai yo kuna, tozosala ka mosala Nzambe, kopesaka ba conseil na kati na communauté po tokende liboso. Yango wana chaîne na bino yango wana Matanda TV, eza chaîne na mama na bino, eza ka o eza malamu, Nzamba lola asepelaka nango. Yango ya vako banda na netolaka Yesu Kristo Nzambe papa na lola azwa lokumu obongi na lokumpe masanjo likolo. Merci pour la souffle de vie, merci pour la nyonso, merci pour la bonté pe bolamu na yo ezali likolo na biso Nzamba lola pambola makomisama Yesu Kristo. Natike bale pe suka émission Nzambe makila na Yesu Masia ezala ceinture ya sécurité na la Seigneur et protéger péché ni opi ba ibazali kotala Nzambe et porter bamba impulsion na communauté afin que yo zwa lokumu Nzambe na biso. Natiki nyonso na maboko na yo na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen, amen bien-aimé. Amen etikalaka amen. Amen ezakaka amen. Amen ezakaka amen. Yango wana bien-aimé toyaka kaka soli ezali ezate toyaka te nde toloba na Matanda TV. Ezali chaîne ya mama na bino, eza chaîne moko ya Congo congolaise, angolaise, biso nyonso za pana moko. Toyaka mpona kobakisa ba impulse na communauté. Dernièrement na ote kobeta lisolo ya gardien bengaki ngai mpona likambo kaka ya baloyer. Bazobimisa ba congolais, bazobimisa biso ba donc ezaka congolais te zina pesaka muto nyonso aza na nyongo na kati na OPDH ou na kati na HLM to na kati na ndako azofanda to azofutela to asomba pe ndako ya pavillon de ezaka ka ndengwana soki osomba ozwa crédit ya pavillon sala ba norme na yo parce que yo muto kozala na perdant to ndele ako gagner yo pona ba tano sociale au futi crédit na yo ukomi na katikati okale eza passe pe mawa yango wana to sala makasi to bunda bitumba oyo donc déjà ko signer likambo moko boye ke na ngo jusqu'au bout pour omona fui na yo ya likambo osalaki pe ya projet na yo ya malamu oyo salaki pour ko sala malamu kaka eza kaka malamu mais ko sala mabe eza nde mabe eza pe mabe makasi ezosunga penza te ezosala penza bien te yango wana tina na biso tozokoya na communauté lisolo ebendaka kaka lisolo bien aimé lisolo oyo ekotaki ya ndeko babimisaki na bandaku oyo tobetaki sete ya bacongolais congolaise tozala kofuta baloyer na biso tosala banorme na biso na kati na bandaku tozovanda ezali malamu yango wana ebendisu lisolo lisusu ye ya ndeko mama ndeko papa abenginga lisusu abina mama Matanda TV lisolo beti nga pe naza na citation wana ngai par contre naza locataire te nazwaka nde crédit ya ndako bien aimé ndeko na biso azwaka crédit nde ka ezala l'habitude bato bazozwa ba crédit bazoko ozwi crédit mpona mwa ndako na yo eza mpona venir après 25 ans crédit ndako etikali ya yo après 20 ans ya crédit là ça dépend ndenge moto azwi li crédit na ye ndenge asali ba démarche na ye ndenge asali bamakambo na ye. Ndeko papa azwaka ndako ya crédit avandi na kati ya ndako abandi kofuta crédit na ye malemi ndenge kaka Nzambe asungaka biso ekoma moment moko boye ndeko papa aye kokale bien aimé aye kokale na sens que loyer ezoleka susu te boyebi bandako wana bien aimé ezalaka pasi pe mawa soki mwa moko esote to mwa moko futi te pokoma mwa mosusu wana ekomi 2 mois ekomaka kilo makasi bien aimé po déjà crédit le kadia ba 1500 1200 ba 1000
oyo bazozwa déjà bazoprélever déjà mbongo mi déjà du kubo to 1200 du kubo e na loyer ezokende kaka eza déjà ebele ndeko papa azali kosala na ye bazali kofuta ndako na bango na mwasi na ye bazokokabola bafartine nde kaka ezalaka nango mais eyekokóma na moma moko boye crédit epusanaki nango bien aimé bazalaki na bonne marche bazokomarche na bango bien crédit epusanaki ekontinuaki bakontinue koprélever bango mbongo na konti mpo na crédit na bango chaque mois banda koprélever 1200 euros oyo ezalaki na konti ya contrat basalaki na ndako oyo azwaki ya crédit na ye ndeko papa mama bazalaki kobunda mpenda oka kobunda mpenza parce que eza singa na kingo kozwa crédit na mboka oyo soki olie otondi te tika likambo wana bien aimé eza pasi mpe mawa boyoka baconséquence ndeko papa bengi ngabi mama soko omoni nga nakoma na position oyo nakoma na maladi na nzoto ezali mpona crédit nalandaka crédit nazwaka ndaku oyo ekomaki ke pavillon ya ngai mais tala makambo lelo oyo baconséquence ekoti na nzoto na ngai mpo na situation ya ndaku ya crédit bien aimé dans le Seigneur tozoloba makambo oyo bien aimé tozoya kobeta masolo eza 20 masolo tozoya nango na communauté eza sentiment te bien aimé ezali vraiment makambo vrai oyo ezosalama na kati na bafamille na biso kati na bacouple na kati na bavie na biso quotidien oyo tozovivre na se ya moi oyo na mboka oyo Paris France ndenge na utaki kobeta lisolo oyo gardien abengaki nga mpo na baloyer effectivement baproblème ezali na mabota na mabala na baproblème na bacrédit bien aimé dans le Seigneur c'est triste mpe mawa obabengi na lingala mawa mais epai na nzambe eliki ezalaka kaka bien aimé epai na nzambe eliki ezalaka mpe victoire ezalaka basituation tozotraverse na se ya moi oyo soki oza na nzambe elongo ezali ya yo soki oza na nzambe victoire ezali ya yo soki oza na nzambe solution na baproblème parce que babiye azali solution basolution ya baproblème na biso bien aimé tata abengi nga tata akoma na problème ya santé mpo na nini baengagement azwaki na kati na mboka oyo papa azalaki kosala azosala pena mosala nde moto asalaka mosala mama mpe kote aza kosala mosala nde moto asalaka mosala bazoprélever mbongo ya crédit ezoleka nango bien tout va bien avec Jésus parce ezoleka chaque mois ezoleka nango prélèvement ezoleka bafarti ezoleka assurance mpe ezoleka bien aimé oyebi assurance habitation assurance ya ndako bazoprélever na bango ekokoma mama moko boye ndeko mama ndeko papa prélèvement eleka eleki lisusu te bakalaki baperiode oyo bamisala ekomaki soki ndenge nini mwa mpe sante ebukaki mwa nzoto ndeko afandi na ndako kote mama azali kosala mais revenu ya mama ezokoka te na monta oyo baprélevaka bango chaque mois na mpo na crédit na bango ya ndako ya pavillon oyo babengi pavillon immeuble te me na kati na pavillon elakisi ke ozwi lopango mobimba yo moko pavillon nde yango wana oyo babengaka maison revenu ya mama ezoleka bien te ezosimba te na monta oyo prélèvement ya crédit ya ndako elekaka papa azalaki mwa likolo ya salaire mais mama azalaki na mwa mpc wana mais mpo apesa somi oyo chaque mois babandaki kobundabunda mpo ekoka prélèvement eleka baza na problème te epai ya mama esalaki pasi malgré mama bandaki kosala mais montant wana mpo ekoka ezalaki pasi papa souci santé epesi mobulu na ndenge ya kocontinue crédit
Et ça, les 1 mois, 2 mois, 3 mois, ndako yeko koma, puis de mon boyebi, bandako wana ndenge ezalaka. Déjà prélevé mes les 1300, 1400. 1 mois sur le foutité, ça va. 2e mois, il faut foutre à doubler pour comprendre yo. Et 3e mois, comme déjà, beaucoup. 4e mois, pour le bakouté. 5e mois, catastrophe. 6e mois, c'est la mort. Oh yo kaka. Et comme dans un montant somme, Robi ça 6 000 € été na prélèvement avec ça pour na crédit andako. Bitumbe koti na kata ndako pour na nini crédit yandako bazokoka société. Côté mususu santé à papa mobulu bien aimé. Côté assurance andako mobulu prélèvement mobulu. Le boyebi c'est assurance andako. Ce qui est petit poteau 1 mois ba résilier. Ezala kandeng bana. Et beta poteau te. Au moins que benga ba pona moi moko kaka benga bango expliquer bango mois prochain ba benda double. Mais ce serait que 1er mois et l'équipe prélèvement l'équité, 2e mois ça sous bozo ba 3e mois donc ma wa trop c'est fini. Résilier le contrat. Bien-aimé. Alors le bandako wana na bandako na biso même il y a HLM, même bandako il y a ba maison, même bandako il y a privé, même bandako il y a bandako ça assurance mutako kokota na ndako te. Ça assurance habitation. Bako ko pesa yo client ndako te pour ba yebi qu'est-ce qui assurance eza ceux qui ba dégâts et koti na ndako. Assurance botaya ko sala ka ba travaux ceux qui moto tomai to eloko moko boy dégâts moko na kati ya ndako yo za na mbongo ko bimisa to sala ba travaux mais tant bazo prélever yo mbongo wana et que ça la ke assurance akoya ko sala musane parce que après les vacances mbongo déjà na compte na yo pour na assurance d'habitation bien-aimé. Mais ezaki na couple wana bakomaki na mobulu prélèvement déjà ndako ezoleka société prélèvement ya assurance epesipito pale esalaki passe na mawa bien-aimé likambuya kofuta loyer bien-aimé dans le Seigneur toni to le beloko moko soki tozoya liboso ya bikuke na bino tozoya liboso ya télévision na bino na tablette na bino na portable na bino na ordinateur na bino tozo ya ko baksa implice na communauté et puis to longola ba dégâts ozo sala biso ke ba maladie na nzoto ba libo ezo landana ba problème songolo ba dégâts tina na yango ezande ba problème pour ce qui souci côté na nzoto maladie pe ya ka bien aimé. C'est que souci côté na nzoto ni kamoko songolo côté souci là tinzoto bien aimé maladie bandi tension bandi diabète bandi ba problème ebele bandi la carte la santé estomac tout nyonso et décachaka na souci bien aimé souci ce que zali et souci ce que zala ngote tout va bien avec Jésus yango wana tozo ya pona ko pesa conseil sale loko oye kokina mungongo na yo bien aimé ko sale loko na sentiment te ko sale loko na ba to yo kake munonga muninga moko asaki likamoko boy songolo yo pe bitika pe na sala parce que pas sala ki yango koma ya resaki ngana sala te bilanda landa bien aimé ezali mabe to lo bana sens wana mais to bité famille couple na ba beninga ba sa bilanda landa non mais toujours pesa toli ba oyo ba kweli likambo wana yo tikali okwela ngote tina Matanda TV tina mati azoya ko pesa toli parce que tolobaki trop c'est trop mabe leki mingi mabe zo tonda na mitema batu yo bato bazo koma mitema mabe mais to dégager ba problème et que ça la bien ozala libre ozala pepele o kaka pepele pepele o pepele pepele na Yesu e pepele ngana bala Yesu na bomo inanga Yesu aza pepele pepele o kaka pepele dans le Seigneur tout va bien avec Jésus dans le sens que
soko likambo wana bien aimé oza convaincu te ba pousser au te sala eloko na conviction na yo sala eloko na desdona na motema na yo ntango ezotinda molimo na yo ame na yo corps na yo ezotinda osali kosala eloko na sentiment te bien aimé mpo na sentiment ezalaka na calme na liboso okobanda na yo bien chemin obanda bien chemin olanda bien obanda bien ebandeli tout va bien mais katikati est-ce que okokoma na suka est-ce que okokoma jusqu'au bout na likambo olingi osala est-ce que avosala likambo otunaki nzambe ya bomoi otunaki kolo apesaki yo nzela apesaki yo permission apesaki yo mposa osala yango yo moni kaka bandeko bazosala makambo likolo erenie bato bazozwa bamaison azwa maison eza mabe te eza venir le bilobi ofuta no baloyer te le bilobi okozala no locataire te le bilobi okomi propriétaire na kati na France awa eza esengo tala oyo eza mboka na biso te eza mboka bapaya mais lelo so komi no propriétaire mpe na place ovandi eza mabe te eza kuti tokobwaki yo bafleur tokopesa yo longonia tokopesa yo mpenza bafleur presque osala eloko moko oyo ezake ya malamu nde malamu ya malamu nde tokolobaki amen et amen mais ya mabe nde tozoboya yango na communauté bien aimé dans le Seigneur ndeko mama ndeko papa couple wana babengi nga bali Matanda TV pesa toli na communauté na biso makambo ezoleka na bandako ndenge olobaki lisolo mpona ayokaki lisolo na betaki ya gardien oyo abengaki nga oyo utoleka oyo gardien abengenga mpona makambo ya loyer bakongolais bazofuta loyer te babisela mpona bandako ndeko couple mpe eyokaki balandaka ngai bamoni ngai babengi babi mama biso mpe tozala lisolo ndenge tozoloba boye toke na komi na ndako ya tokomi na ndako ya HLM kutu te privé oyo ezalaka vie ya cher lisusu mpona privé bacharge ezalaka cher bien aimé privé ndako mpe ezalaka cher par rapport kutu ya HLM vie ezalaka moins mpe mais na privé ezalaka double bazalaki na ndako ya pavillon bakomi lelo oyo bakomi na pavillon te bakomi na ndako ya privé mpona nini bakoki lisusu te bien aimé bakoki lisusu te lelo couple etiki ndako ya maison bazwi bango ndako bien aimé bazwi bango ndako babi na bango bakopesa bango quelque chose soki bazwi mutu baye kozwa mutu mbongo oyo bango bapesa mbongo oyo bango bafuta baloyer yango bazongisili bango te basali oyo kaka fuilo mbongo na bango mosusu tekei bazongisili bango kaka ndama mbongo bayesi bango lokola tobapesa kovanda te tokozwila bino ndaka privé HLM mpe mobulu mpo HLM ezala fosala badémarche mpo ebima mpe ezwaka temps mais oyo ezalaka nango pressé ezalaka nango vite fait ezalaka privé bakei na banini baentreprise ya privé baagence ya la privé ezali baladresse eza ebele basali bazwili bango ndako ya privé lelo oyo couple eza na ndako ya privé mpona nini bakokaki kofuta ndako ya loyer na bango te bakokaki kofuta crédit na bango te ezalaki mpasi mpo mai mpe yaka cher courant mpe yaka cher toko otali na basirance makambo nyonso wana ezosala mobulu makasi yango wana bandeko na ngai babengaki nga bayi Matanda TV toyokaki lisolo beti ya gardien ya kofuta ba HLM kofuta loyer ya HLM eza penda malamu lisolo betaki tant tolandaki yango tobita pourquoi biso tobomba ya biso tokobomba te take oyo biso tokutani nango bandeko na biso bakutana nango te bandako ya pavillon soko lupe mwa moko soki mwa moko mpe relèvement eleki te deuxième mois ekomaka kilo ata kutu oza kutu machine yango loboki okende kodefa ntango oke kodefa mpe wana fozongisa pa ya motu wana bongo mwana ntango ngelanda lelo defa futi niongo wana mais siko mbongo oyo odefaki kende kodefa wana fozongisa yango mpe
et ce qui moi na faut foutre sous loyer pose un c'est problème et comme il y a problème c'est problème ou quand on va faire deux problèmes c'est problème bien aimé la carte na communauté malade et kokota na nzota papa malade koti pour na souci niveau azalaki na ndako ya na ndako ne ya maison pavillon lila comme na OPDH kutu peta comme pena na nini te na HLMPT papa komi na ndako ya privé pona akoka isuta zaki kale nzoto zaki robela malade kotaki na nzoto ekomaki souci ya tension tozolo belango ekomi tension comme susu diabète ça na tension na ebisayo papa ekomi problème si problème pour la santé pour la souci surtout comme il kaba les 20 papa albi ala la rasusu pongite bien aimé les 20 les 27 là pongi a papé qui mara na mutu azaka pongi na 3h du matin 3h du matin so azu pongi talaka banda tongo ti 3h du matin okolala 6h 7h faut que ni musala nzoto koka ki lisusu te nzoto papa ningana ki nzoto pope bujaki malade koti na nzoto ekomio tension diabète koti sucre nzoto komi suku mubulu ndeto baboye couple wana bazana ndako ya privé bazongisa ndako ya bazongisa kutu te bazwa bango kozwa babotela bango ndako société à ndako la bateka ndako pa bato mususu bango ba memi bango habitation bakezula bango ndako ya pavillon po bavanda bakotika bango pe libanda te quand même mbongo ndaba inga bazongisa bango bazuli bango ndako bafuti bango ba garantie bake kokota mwa ndambu kaka bapesi bango bakomi lokola bala miki yango la bi mama bo beta masolo oyo bato bazala bandako na bo faire attention kolinga te prélèvement sauter kolinga te virement elekate et pardon virement ezangate pour ceux qui commis 1 mois 2 mois et comme belé belé wana bien aimé ko futa te 4700 pour wana futa 1300 3800 benda omba la moko na modèle ni na nzoto nini musala ko no sala ndenge ni pozo mbala moko ba prévoir 3900 et 3 mois mobimba ya salaire 3 mois mobimba ya loyer bon salaire en sera ya combien zwa kolia zwa vie na yo quotidien ya couple faut botsa ba course na ndako faut bolia bana ba vivre bo futa pe courant bo futa pe ba facture bo futa pe ba assurance pe beti poto bien aimé likamo na assurance na mboka o bien aimé ba congolais mi ba négligeaka botsa ba assurance na ndako eza important eza pe bien pour na bino moko pour le loso ki likambo oza couvert na assurance ya ko sala ba travaux assurance ya ko sala nyonso e sala dégâts na ndako mais si oza na assurance te eza dégâts robimiso pe na ndako babimiso pe na ndako penda opozangi kaka assurance na ndako mais biso ba africain to négliger ba makambo oyo ba makambo ya mikemi ke tozo négliger tozo mona kaka po dégâts likambo yete po grave likambo yete mais so likambo ye osimba mutu okota pe lo prison pour na likambo assurance pour ceux qui dégâts sami na ndako batalio makoki wa osala nini ezate bakopini yo kena centre pénitentiaire ou batresaka bato kende lubwako kende kasho pona ba norme ya ndako osalité ozotala ka vika ndengwa na kaka non tous à la série bien aimé tous à la ba responsable tongo bandi likamuno kende na ntina suka bien aimé kende na likamuno ntina suka eza malamu eza pe ko sepelisa nzambe po babiba oyo nyusu babanga nzambe fuzana ordre nzambe abisana nzambe ordre azanzamba désordre te saba norme na yo na makambo nozo sala saba norme na yo na vie na yo vivre kozala m'en te pour m'en fou et ça na welo te bien aimé et pourtant écoute ba conséquences ezali na m'en fou wana hein soki le baki ozo kokate mais so ozo kokasali kamno keno jusqu'au bout ba norme na yo pour ozwa esengo na yo ya likamu na yo mais soki osali ba makambo kende nza kaka o soki ndenge nini mundele soki ndenge ni te
balwa eza na mboka oyo yango wana bakongo congolaise congolais congolaise angolaise baafricain masolo yango tozobeta na communauté mpona kobakisa ba implice mpona koluka kimia mpona tovivre na se na moi ona na ta ya malamu mpo soki susi ekoti na nzoto malade ekoti soki susi ekoti na nzoto baproblème ekoti na nzoto bamalade eboti na nzoto oyo kuta oyebi na motema makolo te mpo eloko ebendaka maladi eza susi ozopense mpo papa alobi mama nazalaki kolala te 3h du matin pongini ya banda kozwaka parti ya 3h tala nana moto awuti mosala ye fatigué 20h 21h moto nyonso azala na position kolala 22h suka folala mpo lobi oke mosala mais papa maka okende mosala ntango abandaki kosala ponge eza te ponge ezoya ba 3h 2h do ntango bato balali azotanga baplafond lobi soki nasali te asalaki na mbongo wana kosala boko ekomi mpasi na mawa yango wana bien aimé tosalaka makambo oyo ekoki na biso soso aliaka eloko ekoki na ngongo na ye kosala likambo na soni te kosala mpe likambo na sentiment te kolandalanda mpe te sala likambo na ndenge esprit ya nzambe ezotinda yo banorme na yo sala mpo toyaki na mboka oyo moto ayaki na ndenge na ye moto ayaki na ndenge na ye oyo akoki kosala asali oyo akoki akontinue mais oyo okontinue te osuki na suki osuki na nzela mpona nini parce que ozalaki dine te ozalaki prête te ozalaki prête te soit mpo ozalaki prête mais okomi na nzela okatani sikoyo oyo si babendaki eleki ebele oyo bazongisili bango oyo barambuse bango eza moke mpasi na mawa yango wana couple elobi na Matanza TV olobi masolo ya makambo alwaye beta mpe masolo ya pavillon biso ozalaki na ndako na maison lelo tobima lelo tokoma susu balocataire tozalaki bapropriétaire lelo tokoma balocataire ya plus wapi na ndako ya pavillon vie ya cher susu yango moya kotiango na makasi susu ti su makanisi maladi so ekota sunga mama papa déjà koma maladi nga kutu koloba te yango toboyi tokoma kaka safutisi na tia makanisi te beta yango na communauté bandeko na biso soki okoki likambo te tika kosala makambo na soni te tala conséquence ya bafamille oyo lelo babimisa bango na ndako babotele bango ndako ekomaki crédit kupusanaki déjà avancé bazongisili bango mbongo moko ezanga sens ezanga ntina esali mpasi na mawa yango wana tozwa na masolo tofutaka baloyer na biso tofutaka basirance ya ndako tozala enorme futa facture na yo futa vie ndenge ozovivre sala badésir sala banorme na yo na kati ya ndako ya bato ozovanda eza ndako na yo te tozali bapaya na mboka oyo zala norme toli yango toyi nango mats Matanza TV aye na toli soki omoni nazala niongo kende komona bango bosolola amiable eza important ke ovandi na oka bayela yo kaka boye esalaka mpasi na mawa bakobimisa lokola mbwa eplace ovandi réputation esili personnalité eza cher bien aimé personnalité moto eza cher lelo soki personnalité loga babimisa ye oyo kaka soni ya soni mama ayebisinga eza soni me beta yango biso ekomeli biso ekomela bamisusu te baoyo bazala bandaka pavillon bosala banorme bozala norde ya baloyer na bino bosotaka mpe te mwa moko soki esote kaka mwa moko ekomi 2e mois ekomi monene 3e mois koloba te 4e mois 5e mois catastrophe liwa yango wana bosabone chaîne na bino Matanza TV mat tobayika toya somasoleza te toya te oyo eza chaîne ya biso bana nkolo topesa batole tokima masumu tobanga nzambe kobanga nzambe eza ebandeli ya mayele yango wana kolo yesu masiya apambola babone nyonso oyo bazoyeme bazopartage bazokomate chaîne ya biso yango oyo toya kaka soki tisuri koti tika nzambe alola apambola babone nyonso abomba biso oyo eleki santé eza te oyo eleki kimia ya santé eza te apesa biso su santé malamu lobi kuna susu kazongi te toyaka na lisolo ezobendaka lisolo dernièrement tobetaki lisolo HLM oyo gardien alobaki oyo congolais babimisaki biloko akibomisa pa gardien lelo lisolo mosu ekoti ya moto aza na ndako ya pavillon esali mpasi na mawa tochange tokomante toaime topartage chaîne ya biso Matanza TV mat tokomi
soki Yesu Kristo ayete to yasu na masolo oyo ekomeli moninga yozwa mayele ekomela yo te. Tika kolo Yesu Masiya apambola babone nyonso na kombo na Yesu Kristo, abumba biso kimia na ye eumela na bandako na biso pe na mabota na biso na kombo na Yesu Masiya. Amen.